Mbote na biso na bandeko nyonso bazwi lisusu ngolu ya kolanda biso na ntongo na lelo oyo. Nzambe aza malamu, tikate aiba na kopambola moko na moko na bino na bisika oyo bozwami. Nzambe na lola azala na biso lisusu na se na mokolo na lelo oyo, afin que moma oyo tokoyeba na kolekisa lisusu elongo na lingomba na nkolo bisika nyonso ezwami, ete nkolo aiba na kopambola biso. Yambo na nyonso tokoyeba na kotonda Nzambe, kokumisa Nzambe, afin que moment oyo tokolekisa le Saint-Esprit azwa contrôle na nyonso. Parce que sans le Saint-Esprit tokoki kosala eloko moko te. Nango tokobena kokanga miso na biso, kotonda Nzambe, kokumisa Nzambe, pote azali malamu. Na banzete na ntongo na lelo oyo tolamuki, esengeli to reconnaître bolamu na Nzambe. Koloba pe kotanga misala na ye, koloba pe kokumisa oyo ye azali, pe misala na ye lolingi azali kosala na kati na bomoi na biso. Tobondeli Yawe Nzambe papa na likolo, Nzambe malamu, ozali papa, to comprendre Yawe Nzambe na kolamuka na biso lolenge nini yo olingi biso nkolo. Tomoni faveur pe grâce na yo nkolo, oyibi na ko renouveler lisusu Yawe Nzambe, bonté na yo Nzambe, miséricorde na yo Nzambe kate na biso. Papa, merci pour kopesa biso journée oyo, journée malamu. Na ibite Yawe Nzambe ozana plan merveilleux na ntina na biso. Na ibite Nzambe soko pesi biso mokolo oyo, parce que yo olingi kotire gloire. Kotire gloire na bomoi na biso. Ezali en 20 Yawe Nzambe opesi biso mokolo oyo poto muka, mais parce que olingi otire gloire, olingi Yawe Nzambe moko na biso otomoni mokolo oyo, toyeba na kozala reconnaissante pa na yo nkolo. Ikete moment oyo Yawe Nzambe le Saint-Esprit aiba na kozwa contrôle na nyonso, atambolisa biso na se na programme oyo. Bipai nyonso bandeko bazwami, bipai nyonso bandeko bazali, tolingi Yawe Nzambe ensemble tozala na kilte ya ntongo na lelo oyo. Papa, kaka ipa na yonde tokoki kokoka Yawe Nzambe, kokisa biso, afin que Yawe Nzambe nyonso ekosala biso ezala adoration oyo ekomata na kiti na bokonzi na yo. Ozali Nzambe malamu, zwa na yo nkembo, zwa na lokumu, masanzoli nyonso ezonga epa na yo. Parce que vous allez Nzambe malamu. Merci. Tikate moko na moko ya Nzambe azala attentive esika ezwami ye nkolo. Pambola Nzambe moko na moko, nkembo ya Nzambe, lokumu masanzoli eba na kozonga epa na yo, na nkombo na Yesu Kristo. Merci Jésus. Na nkombo na Yesu.
Alléluia. Amen. Amen. Na pamboli nzambe peli pamboli na nkolo ekitakat na moko na balandi ya video oyo. C'est vrai que tolingi tokota na moment na biso ya kokumisa nzambe nalingi yo ozali branché na sena video oyo zala attentive zala attentif afin que tozala na kati na kilte ya ntongo na lelo oyo yo ozali moko ozali participant to pe participante ya kilte oyo parce que biso nyonso elongo tokokumisa nzambe biso nyonso elongo tokokumisa nzambe eza na se na loyembo ezala na se na moma oyo nalingi réellement que yo oyo banako soutenir afin que message oyo afin que moment oyo ezala moment moko précieux epai na nzambe. Oza nzambe mojasi na likolo na se. Mosusu lokola yo azate Yesu. Na tongo na lelo Yesu to lisusu kotombola kiti ya bokonzi na yo. Alléluia. Kwete moko te aza lokola yo, moko te akokani na yo. Oza malamu Yesu. Merci. Tika komona yo etombwa na lisusu. Esika wapi basangani pona koluka yo. Esika wapi basangani pona kobelela yo. Komona yo etombwa na lisusu na tongo na lelo. Kwete kozala na biso na tongo na lelo ezali yo. Oza malamu Yesu. Kumama na yo libela na libela. Alléluia. Gloire à Jésus. Na likolo pela moko awana se moko tea kokani na yo na nguya na nkembo yo zanzambe. Le ciel est ton trône, la terre ton marchepied, mais tu habites dans mon cœur. Quel privilège d'avoir un Dieu si merveilleux et si grand. Liboso na yo, natatoli monene na yo, Nzambe na bomo. Toyembe longo. Nagumbami liboso na yo. Natatoli monene na yo, Nzambe na bomo. Yo vandi na kiti na yo ya bokonzi bapakatuku mibale na mine bakoyemba mo santo, mo santo. Biso pena se elongo na banjelu tokoyemba mo santo, mo santo, mo santo. Alléluia. Liboso na yo, totatoli monene na yo, Nzambe na bomo. Tokambami
liboso na yo totatoli monene na yo Nzambe na bomoi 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 totatoli monene na yo po te yo za Nzambe bolamu na yo kotikala seko na ba o nyonso balingaka yo na ba o nyonso baza ya yo Yesu bolamu na yo lumelaka mokolo na mokolo likolo na bomoi na bango yango totatoli monene na yo yango tokumisi lisusu kombo na yo po te yo za malamu. Alléluia Jésus. Liboso ya kiti na yo to ekomi bwaka tata pekati na nkembo na yo to ekongumba mela yo nani akotelema nkolo bipa yo telemi yawe yango tokiti liboso yangu ya penkembo na yo liboso ya kiti na yo to ekomi bwaka tata pekati na nkembo na yo to ekongumba mela yo nani akotelema nkolo bipa yo telemi yawe yango tokiti liboso yangu ya penkembo na yo yawe ozali bolingo ya solo bolamu boyo boumela seko yawe olima bisolo lenge tozali tokabola bosanto boyo yawe ozali bolingo ya solo bolamu boyo boumela seko yawe ondima bisolo lenge tozali tokabola bosanto boyo tondimi ete yozali kolo likolo na nyonso yambali bonza mitema to ekongumba mela yo tondimi ete yozali kolo likolo na nyonso ndimali bonza mitema to ekongumba mela yo kongumba mela yo to ekongumba mela yo yawe ozali bolingo ya solo bolamu boyo boumela seko yawe ondima bisolo lenge tozali tokabola bosanto boyo yawe ozali bolingo ya solo bolamu boyo boumela seko yawe ondima bisolo lenge tozali tokabola bosanto boyo yawe ozali bolingo ya solo bolamu boyo boumela seko yawe ondima bisolo lenge tozali tokabola bosanto boyo. Oza Nzambe Yesu. Gloire à Dieu. Bolamu na yo umela seko na seko. Oza Nzambe malamu. Pote zakaka yonde tokoki kotombola na tongo na lelo. Ezakaka yonde tokoki konetola Yesu. Alléluia.
po ete bolingo na yo eza monene. Yo oyo ndima biso lolenge tozali, otalaki esika tozalaki te, kasi bolingo na yo emonaki biso, elokoti biso, esokoli biso, evalorize biso, lelo tozaba o tozali lelo Yesu, eza po na yo. Tika kombo na yo etombwa na lisusu na tongo na lelo, na moma o tolingi koyoka lisusu maloba na yo, ezwa esika kati na mitema na biso, motema moko etutisamaki, motema moko etondisamaki na mawa, motema moko elembaki, motema moko ezangaki elikia, na tongo na lelo, ezwa lisusu elikia, po ete nyonso ya biso, ewutaka epai na yo, Yesu to dependaka kaka epai na yo, tokoma ba propriété privée na yo, vi na biso eza na maboko na yo, fongola ya bomoi na biso, ezwami epai na yo Yawe, tika kombo na yo etombwana na tongo na lelo, tika kombo na yo ekuma malibela na libela, po ete yo ozali Nzambe, na kombo na Yesu, kombo eleki likolo ya bakombo nyonso, netolama na yo le Saint d'Israël. Merci Papa. Merci Jésus. Alléluia Jésus. Amen, amen, amen. Amen. Tikate Nzambe a continuer kopambola moko na biso. Ndeko soki aza nano ya kolala lamusa ye. Parce que ntango na biso si ebelemaki. Ntango na biso si ekokaki. Pona komana kolanda maloba na Nzambe. Te koyoka nini Nzambe amemeli biso na ntongo na lelo oyo. Lamusa moto moko oyo azali kolala. Ningisa ye, lamusa ye, yebisa ye ngonga na biso, tontango na biso ekoki. Tongo na lelo oyo. Tokoyeba kokabula maloba na Nzambe na Évangile selon Matthieu. Évangile selon Matthieu, tozi ba Bible na biso po tokobana kotanga maloba na Nzambe. Texte oyo ezali malamu mingi, ezali kitoko mingi. Na banzi toyoka yango mingi mena mokolo oyo. Ezali privilège lisusu po toleka lisusu kokabola chapitre oyo. Po toujours ezali kotala na ntina na église, na ntina na lingomba na nkolo. Matthieu chapitre 25. Na banzi ozi Bible na yo. Po totanga na yo elongo. Matthieu chapitre 25. Alléluia. Landa na Bible na yo totanga elongo na ngai. Matthieu chapitre 25. Tokobanda à partir du premier verset. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leurs lampes de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, tout soupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, « Voici l'époux, allez à sa rencontre. » Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, « Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. » Les sages répondirent, « Non, il n'y en aura pas assez, il n'y en aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. » Pendant qu'ils allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, «
Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, je vous l'ai dit en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni les jours, ni l'heure. Amen, amen, amen. Amen. Tikate nzambe na lola apambola makomi oyo. Po toleka na kokabola na mwandambu oyo tozwi lisusu to tokozwa na ntongo na lelo oyo. Et tozali ko parler sur Matthieu chapitre 25. Parce que ceux qui totangi ozingongo atanga à partir ya chapitre 24 et pas yeso azali komena ko yebisa ba yekoli na oye ko ya na suka na ekeke to na suka na ntango. Na chapitre 25 ezali continuité parce que oyo azeli bango ezali lisese. Nantina lisese ezali parabole. Nantina na les 10 vierges. Donc ezali très important lingomba nankolo. Très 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 important. Attente de l'époux. Kozela ya mobali na libala. Attente de l'époux. Kozela na fiancé ila libala. Kozela mobali na libala. Oyo biso tali comme na kozela comme église. Biso tali basi na libala. Yesu Kristo nde azali mobali oyo tali kozela biso banso. Koya na Yesu Kristo. Bien-aimé, ezali eloko oyo ekomana kosunga bomo yangai na yo na ntongo na lelo oyo. Parce que na sena ba moment oyo ekomana ko traverser na banzi na batei nyonso na mokili. Ba oyo bazalaki kote ya bateme na bango ezalaki favorisir libala. Mikolo oyo tokomi kote ya koya na Yesu Kristo. Ba oyo nyonso toteyaki matei ezalaki favorisir la prospérité. Biso nyonso toye lelo oyo na ntina na bozongi na Yesu Kristo. Ba oyo nyonso batei balingi côté sur les voyages. On va dire côté sur des liens familiales ou des liens familiaux. Biso nyonso tozongi na matei oyo ezalaki matei ya liboso oyo esimbaki bayekoli. Matei na bayekoli ezalaki mingi kotalisa na ntina na bato bayeba Yesu Kristo. Parce que bisika ebanda kotambola bango kote ya matei na bango etalaki na ntina na bokonzi na likolo. Bien-aimé, nalingi na tirer attention na biso na ntongo na lelo oyo. Attitude nini? Parce que tu t'aimes. Attente de l'époux. Mais nakoki ko bakisa comme sous-thème. Na lolenge tedi kozela Yesu Kristo. Nakoki ko bakisa sous-thème ya kolobete attitude nini oyo tozali nango na kozela mobali na libala. Attitude nini tozali nango? Parce que toyebete Yesu Kristo kozonga. Alors, to kitina makomi ototangi ezali parabole moko très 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 important ndeko na ngai. Ezali parabole moko ezali important ezali na ntina monene. Lelo oyo église tozana bandako makambo esalemaki na tango na persécution de l'église. Tango ba yekoli bazali koteya e ba pekisi bango
nantina na kote ya sango malamu bateya nantina na nkombo na Yesu Kristo e persécution eyaki ndenge ko na kobenga mpela eyaki e baye kolito ebite bazali kokima na ba ville mosusu église réunion ezali lisusu te bakomi na bandako ndenge biso lelo oyo eleko kotisi biso na bandako eza coronavirus biso nyonso na bandako biso nyonso na bandako babengi yango confinamiento en retrait na ndako mais ezali na secret monene bien aimé coronavirus ekotisi nga na yo na ndako mingi babandi kolemba ndako me nalingi koyebisa nga na yo ezali toloba na propos ezali oyo nzambe tango azali kosala makambo na ye tango mosusu nga na yo moye tososola yango ezali te amemi biso en retrait tozali confinamiento biso nyonso na bandako tovandi na bandako ndeko na ngai nzambe asalaka makambo pamba te kozala en retrait kozala na bandako tozali kososola mpe tomoni eloko moko ezali komema biso to secret monene tant que tu es concentré, tant que tu es en retrait, tant que tu es en famille, tongo tolamuki tomonani. Na 12h tomonani. Na 15h tomonani. Na 17h tomonani. Na 20h tomonani. 22h tomonani. Tite koya kolala. Toye kolamuka lisusu. Tozakaka esika moko. Moko te akobima na ndako na ye me nzambe alingi koloba nini totiki balie ya culte balie de prière totiki yango me nalingi kotalisa yo ezali mpamba te landa ngai ndeko na ngai eza mpamba te secret monene ndenge tomekai kotinda toloba ba message na bandeko nyonso tosanganaka na bango wana totindaki yango par WhatsApp ya bandeko nyonso tozali kosangana bango ete église monument etikali na lie na biso na bandeko tovandi na Madrid na bandeko oyo toyebi Fuenlabrada esika nini local ezali ya prière etikali kuna l'église monument etikali kuna parce que église salle wana moyen e bouger ezate ya tikali ya tambola kate aza monument yango totindaki ba lettre totindaki makomi epai bandeko mosusu monument etikali kuna me mokolo local alobi na biso tokofuta mbongo ya local et l'état pe abosani te alobi ete baimpona ngai ya local il faut bofuta yango totindaki ba lettre koloba na lingomba na bandeko nyonso église monument etikali kuna me bazali kosenga to contribuer yango totindaki ba numéro ya compte na bandeko nyonso oyo toyiki wana koparticiper comme ba membre na kati na église locale oyo bien aimé monument etikali église monument siko église en mouvement oyo ezali koningana église ezali kotambola église oyo ekumisaka nzambe église oyo eza na bomoi ezali ngai na yo tozali na bandako lelo oyo yango église ekobenga église en mouvement église ekangami te parce que monument nde mutu atikali kuna mais église en mouvement oyo nzambe ayokaka tozali na bikuke tozali na bandako na biso mpona kocontinue koadore nzambe mais en confinement en retraite
esika nini oyo tokozala lisusu na distraction moko te toza en retrait makambo esili baoyo balandaka bolimbisi baekipe ya football oza fanatique ya Real Madrid oza fanatique ya Inter de Milan oza fanatique olympique de Paris oza fanatique équipe nini mweto landa lisusu eza te parce que toza en confinement na ba joueur en confinement mutu te abima wow makambo ona no eleka te makambo ona no esalema te tozala boye mokili mobimba parade ezali sans exercice mosala moko te bien aimé mais yokana makomi totangi secret ya confinement ezali afin que tozala concentré afin que tozala esika moko mais po to longola biloko mosusu c'est-à-dire to éliminer makambo mosusu secret ya confinement ya retraite ezali to éliminer makambo mosusu soki totalaka mingi eloko to tosalaka eloko oyo mingi to éliminer mosusu ba occupation lekaki mingi menzambe na nzela na coronavirus alobi bovanda na ndako e botala ngai boluka ngai pe boyoka ngai bien aimé kala mingi te il y a une sœur de l'église avec kopesa biso témoignage monene nantina na oyo nzambe lakisaki na sena ndoto nantina koya na Yesu Kristo eloko na mutuya amekaki koloba na kati na litato li oyo to na ndoto oyo amonaki parce que ye moko alobi ete kobanga esalaki etango alamuki oyo azali komona likolo moto ezali likolo comme volcan et motongo ebandi kokita mais ye azali koganga epai na bato koloba na bato bokima ezala libota na ye amoni mutu moko azokipe ye te c'est-à-dire makambo oyo ye azali komona ba oyo baza na pembeni na ye bazomona yango te mais azali ko avertir bango bokima tiku moto yango ebandi kokita pe ebomi bato nyonso ndeko na sena litato li alobi ete alamuki na sena pongi kobanga esali ye pe ayibaki kobenga pe toyokaki ye atiaki video audio po toyoka ezali message moko très important na église na lelo oyo attente de l'époux attitude nini tozali kozela koya na Yesu Kristo Yesu akozonga oui akozonga yango nde ezali ambition na biso yango nde ezali mposa etondisami na kati na mitema na biso komona koya na Yesu Kristo meloko na motuya ngai na yo attitude na biso za ndenge nini ngai na yo lolenge nini toyokana kozela ye koya Yesu awa bandi koloba ete alors le royaume des cieux na Matthieu 25 ezali semblable ekokani na 10 vierges oto tangi kat nesika oyo bokonzi na nzambe le royaume des cieux ekokani na 10 vierges o bazwaki minda na bango pe bakei kokuta na mobali na libala. Je crois que dans chaque coutume eza na lolenge na yango to lolenge na bango pona kosala oyo ezali mariage
oyo ezali coutume moko juive oyo na tango fiancé mobali na libala alingi abala mwasi akokende na ndako to na famille ya mwasi akokende kuna nde nyonso ekopesama dote makambo nyonso ekosalema akokende kuna tango mosusu tango ekozala prolonge dote ekozala tango molai ekobima na bango ekozala na butu alo na kati na coutume oyo ya bayuda bazalaki kosala ndenge nini parce que bazali kolobela ete les vierges les 10 vierges les filles vierges bazali ba oyo bande ko accompagner ba marié ba vierge bazali ki ba oyo bande ko accompagner les mariés, c'est-à-dire tango mobali na libala akobima na ndako ya ba parents ya mwasi akokende kozwa mwasi na ye après cérémonie nyonso akozwa mwasi na ye amema ye epai na ye mais po amema ye to po bakende na ye akozala accompagné na ba 10 vierge basi oyo mosusu bakozala na nzela bakobanda koyemba basi oyo bakozala na minda na bango basi oyo tozali kobenga bango les filles d'honneur na langage na biso courant. Donc les 10 vierges bazali ba filles d'honneur o bako accompagner les mariés. Mais abalobi ete bazalaki 10 babengi 5 mosusu bazalaki sage pe 5 mosusu bazalaki bango babengi bango ba folle, c'est-à-dire bazalaki ya maboma bazalaki mayelete bango bakendeki po ba accompagner mobali na libala les mariés tango koza mwasi na ye bakende ba accompagner. Mais hélas awa na verset 25 tomoni pardon verset 5 balobi ete avant to comme na verset 5 na 4 balobi ete les sages oya mayele bazwaki mafuta batiaki na minda na bango bazalaki na réserve aussi. Mais oyo mosusu bazalaki mayele te balobi ete bango bazwaki kaka oyo to bazalaki kaka na oyo zalaki na minda na bango bazalaki na réserve te. Alors na verset 5 balobi na biso comme l'époux tardait, tout est soupir et s'endormir. Le lenge mobali na libala abandaki ko umela. Cérémonie ezali ko umela na ndako ya ba parents ya mwasi. Badi vierge bazalaki ko zela. Bible lobi na biso balali mpongi. Esika oyo bazali kotelisa biso na thème na biso attente de l'époux et na sous-thème na biso attitude nini otozali kozela koya na Yesu Kristo. Tango mosusu lolenge Yesu boye na ye to koya na ye ezali ko umela na lingomba to bandi kolemba na lingomba to bandi kolala mpongi na lingomba to komi na momesano ya kokende kosambela ya kobenga ba chrétien. Mais na kati na chrétienté na biso to yebaka lisusu te nani yango biso tozelaka nani yango to yikona kozela to yebaka lisusu te mingi kati na biso to bosana objectif ya chrétien finalité oyo ya ba chrétien ezali nini Yesu Kristo akozonga bien-aimé. Yesu akozonga oyo nyonso ezali bilembo ezali ba signe ya temps de la fin. Coronavirus ezali koya elobamaki dans les derniers jours. Makambo oyo ko salema, makambo oyo koya, makambo oyo ko monisama.
Mais Bible lobi na biso, le pire ezali nano. Le pire ekoya bien-aimé. Oyo ndenge na koki koloba katikati na biso. Ezali ndenge bandeko mosusu bazali koloba ete eza tamoko ya test. Ezali ko salema. Ezali tamoko o ezali ke ya stage. Mais le pire tango ekoya bien-aimé. Le pire tango koya, église kozala lisusu te, église kozala les gens enlevés. Dès que église est mati, église kei elongo na Yesu Kristo, na moma wana yango bazali koloba na biso tribulation ezali kobanda. Le pire ezali na kati na tribulation après l'enlèvement. Oyo biloko nyonso ezali ebandi déjà ko se préparer. Marque de la bête tout le monde déjà ebandi ko se préparer. Pour osomba esengeli ozala la marque ya bête. Pour osala esengeli ozala la marque de la bête. Soko zana ngote moyeba zona musaliza te. Soko zana marque ona te moye osomba biloko olia ezalite. C'est ainsi que mingi na moma wana bakokoka te bakondima kaka tianga marque wana pona zwa eloko kolia tianga marque wana pona koka kozwa mosala. La marque de la bête 666. Les 10 vierges balali mpongi bien-aimé na isika o balali mpongi. Et le verset 6, au milieu de la nuit, na katikati na butu. Retraite tozali nango, confinement tozali nango ezali mpamba te. Na katikati na butu. Tobanda ko kanisa na bandako na biso na mabota na biso. Au milieu de la nuit, on cria, Nanyango a crié. Krimoko ebimi tango bango bazali kolala. Kolobana bango, voici l'époux. Allez à sa rencontre. Tala mobile na libala yeyo. Tokende kokutana na ye. Nabanzi moko na bango na kati ya kogai ko crier wana. On criait. To éviter nani mutu a kriaki. Parce que mon bal na libala. Asilisi makambo nyonso. Azui mwasi. Sikoyo ba oyo ba fille d'honneur. Ba lali mpongi. Ba lamuki. Ba sutuki na pongi. Les 5 sages. Oya mayele. Minda na bango. Ezali kopela kaka. Wow. Mais les folles, basine bazoba, basi ya maboma, to ba fille d'honneur ya bazoba. Batala boy minda na bango ekufi. Nini? Réserve ezalite. Bazana mafuta te ya réserve. Po ba charger na minda na bango. Afin que ba accompagner, ba marier. Mafuta sili bango. Kaka ne sikona bandiko senga na 5 sage oyo. Koloba na bango, bo pesa biso lamba mafuta. Ya bango ezate réserve ezate bien-aimé. Mais ba benga maki po ba accompagner mo bana libala bien-aimé. Yango Bible ezali koloba na biso. Il y a beaucoup d'appelés. Babianga mi bazali ebele. Mais il y a peu de lits. Bapona mi bazali moke. Bapona mi bazali moke. Tango yango esengeli to s'examiner. Tango yango ba événement zali ko salema. Tika ite eloko o eya potozwa tango pe ya kotala bomo inabiso bien-aimé. Totala bomo inabiso. Yesu azali ko zonga. Yesu azali ko ya.
basi balamuki babongisi minda na bango lolenge bazoba basengi mafuta epai ya mayele ya basi na mayele to ba fille d'honneur ya mayele balobi na bango non bokende koluka ngo epai na moteki bokende koluka mafuta epai ya oyo atekaka ngo nani yango atekaka ngo mafuta na ngai na yo bien-aimé tango ezali kosila bazali kotinda biso epai na moteki moteki nani yango oyo apesaki biso yango apesaki biso yango gratuitement le Saint-Esprit apesaki biso yango ya ofele yango apôtre Paul azali koloba na église na Éphèse soyez remplis de l'esprit soyez remplis de l'esprit botondisama na molimo mo santo botondisama na molimo mo santo po bozanga mafuta te mokolo na koya na Yesu Kristo afin que tozala enlever tokende longo na ye. Alléluia. Ezali leson monene oyo tozali komena kotire katikati na esika oyo parce que oyo nga nazali nango ezali suffisant mpo na ngai oyo zali nango ekoki moye ya kobakisa to ya kokabango ezali te. Nzambe apesi moko na moko eteni na ye. Nzambe apesi biso moko na moko mwasi to mobali tozali awa na mosungi na ngai na mwasi me mokolo wana moye na pesa ye mafuta na ngai ezate yepe moye adefisa ngai ezali te parce que Yesu Kristo apesaki moko na moko oyo ekoki na ye. Amen. Alléluia. Amen. Teyebi verset oyo ezali koloba ete le sali ezali individuel lobiko ezali moko na moko moto na moto ezate sali bakabolaka yango te nakopesa ndambo epai ya mwana na ngai non bana esengeli bayoka parce que le jour de l'enlèvement koya na Yesu Kristo moko na moko ezala mwana tango mosusu mwana zala mafuta ya réserve papa kosenga mwana lobi papa mwana pesa ezate mama mwana na ngai vraiment opime non Yesu apesa ingaka kaka oyo ekoki na ngai mama lo siento mucho na regretter mwana pesa yo ezali te. Amen. Tango yango moko na moko bapesi biso mafuta esengeli totondisa eza gratuit totondisa yango kati na biso parce que mokolo wana Yesu akozonga esengeli mafuta le Saint-Esprit esengeli azala ya kotondisa na kati na biso bien-aimé. Alléluia. Amen. Balobi na biso pendant que, dans verset 10, pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle de noces et la porte fut fermée. Tango mobali libala akomi pour accompagner. Wow. Les 5 folles, basia bazoba, wana si bakeluka mafuta. Choix ezalaki lisusu te parce que ba fille d'honneur 5 kabatikalaki oya mayele. Bangonde bakotaki na salle ya fête. Tango les 5 bakoti balobi te porte kangamaki. Nazali kotala mokolo na Noa. Le jour de Noé, bien-aimé, mokolo porte kangamaki. Genèse chapitre 6. Sokotali, Bible lumia viso, mabe elekaki mingi na mokili. Nzambe alobi na Noa, sala masuwa. Mpe bokokota na masuwa. Nzambe azali koloba na kati na Genèse wana na regretter pourquoi na salaki moto po mabe oyo moto komi ko sala eleki na yango nakoba na ko effacer nakoba na ko éliminer
toyebi bien aimé tango masuwa ekangamaki Bible lobi na biso ezaki période ya mbula te oyo bato bakoki kondima te message ya Noé oyo banda kote bango sur la justice na Nzambe boyenge bene na Nzambe Noé ateyi bango abi lokola bazoyoka te sala masuwa imaginez tokanisa moke bien aimé na kati na mokolo yango tango mbula ebandi konoka ebeti Bible lobi na biso 40 jours 40 nuits Noa na kati na masuwa Noa na famille na ye balobi ete 8 personnes Noa azalaki ye na mwasi na ye bana na ye misato 5 obakisi basi na bango 8 personnes kaka babikisami mokili mobimba 8 personnes babikisa mokili mobimba wow quelle leçon esengeli tozwa kati na esika oyo Nzambe esengelaki aéliminer yango ezali secret oyo ya confinement Nzambe azingi ko éliminer biloko mosusu ezanga ntina na kati na bomo ya ngai na yo etondisama bamposa wana ya kolata ya kolula ya etondisama confinement esengeli komena ko éliminer makambo mosusu etango mosusu toza en confinement balobi ete pona ko diminuer contamination to éliminer, to diminuer contamination et c'est confinement. Pas bomba makuna en retrait. Bien aimé, et ça leçon monnaie de confinement oy. Nzambe atalisi biso mingi ngai na yo. Et tes moments oyo, et un moment oyo susu ya distraction te bien aimé. Confinement na bana na yo na mwasi na yo na mobali na yo. Oh bandeko mingi babandiko koma babandiko loba ete vraiment mabala ekozonga penza mingi mwasi yo mobali avanda kana ndaku te bavandisi na ndako olinga te coronavirus ekovandisa yo na ndako olinga te wow kotambola na ba magasin confinement moyen olula sezate mikolo oyo dépenses za susu mingi te dépenses diminuées. Dépenses commis, dépenses en famille. Confinement. Wow. Quelle leçon tu as dit que soit na kati na yango. Bien aimé, les 5 sages, tango ba koti na kati porte kangami Bible le mila biso ya zoba to ba fille d'honneur, les folles là, oya ba zoba. Oy sengela iba accompagner mo bana libala tango ba ye Bible lo mina biso ba kuti porte kangami. Verset 11. Plus tard les autres vierges vinrent et dirent Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Nkolo. Ba onyo sote ba dikolo ba nkolo. Matthieu 7, 21. Onyo sote ba dikolo ba Seigneur, Seigneur. Parce qu'en ces jours-là, Yesu koloba na biso na ebibinote. Ba serviteur lokuta. Ba sanya lokuta. Veillez donc, puisque vous ne savez ni les jours, ni l'heure. Te yebite mokolo nini, te yebite tango nini, Yesu kozonga bien-aimé. Mingi bazali komona ete non,
na confinement oyo na coronavirus oyo Yesu azali kozonga déjà pour aya ko établir royaume na ye. Bien aimé, ce n'est encore le commencement de la fin. Ezali ebandeli ya suka bien aimé. Bilembo sengeli ekokisama. Mususu si ekokisama ki. Lolenge totel na Matthieu chapitre 24 sotomoni kuna. Bible Yesu zali koloba na baye koli. Lorsque vous verrez la désolation, l'abomination ou la désolation ezali kosema dans les lieux saints. L'abomination. Boye ba ete na komi pembeni. Ba disciples to ba chrétiens premier siècle. Bango ba vivaki yango. Comment ba monaki na la 70. Tango ba Rome ba siégeaki Jérusalem, ba détruire temple. To monaki yango. Abomination elekaki na 4 lieux saints au Bible lobi na biso ba sacrifice mosusu e bandi ko tumba makuna ezalaki ya ngulu parce qu'à cette époque là ngulu ezalaki toloba animal impur mais ba sacrifice elekaki kuna o ezalaki abomination liboso na Nzambe. Bien aimé nalingi kolendisa ndeko moko azali kolanda biso ete elongo lingomba bisika nyonso tozwami bien aimé tolamuka tozala na attente moko oyo ezali normal attente oyo ezali tozali disposé na kozela koya na Yesu Kristo bien aimé attitude na biso attitude na ngai eza ndenge nini Yesu soki azongi lelo oyo bien aimé. Est-ce que ngana kokende na ye longo? Soki Yesu azongi lelo oyo. Est-ce que yo kokende na Yesu Kristo? Attitude ne yanga na yo ezali longe ni bien aimé. La ingi ko encourager bien aimé. Na moment où tu es en confinement. Confinamiento. Ezala moment oyo esengeli to sosola. To banda kokanisa. Nga nazali chrétien. Yo zali chrétien. Yeso azali ko préparer église. Tozana entraînement bien aimé. Makambo te ikomona. Ba oyo bako rater enlèvement bien aimé. Ba oyo bako zanga mokolo wana bien aimé. E kozala en pasi. Oyo ezali entraînement. Coronavirus c'est entraînement bien aimé. Mais, bah, on va passer la tribulation, bien aimé. En ce moment-là, il n'y a plus la grâce. Parce que ça, c'est le temps de la grâce. Tant il y a grâce, non, silité, bien aimé, moto akosayote. Et c'est le temps oyo ici là. Et c'est le Christ oyo kolongo la église. Parce que l'église est allée relationner la grâce. Et c'est l'église et longo na mokili en ce moment-là. C'est la colère de Dieu et koyaba na kokita. Bien aimé, il y a des fois mingi ba interprétation de ko salema. Biloko zeli kanda na Nzambe, makambo zeli kanda na Nzambe. Là où il y a l'église, c'est vrai. Donc comment na bilembo moi mingi en passe rikoleka. Mais la colère de Dieu est bien aimé. Ce qui est kiti, église est kozala te na moma wana. Église est kozala lisute. Là la tribulation a commencé. L'église les a déjà enlevés en ce moment-là. Mais tango yango bien aimé. Ngana yo tozwa ntango yo mpamba te. Nkolo asunga biso. Mokolo wana. Même ba jeunes gens bana na biso. Parce que c'est ce que j'ai toujours dit. Église elle est constituée na mibange na bana mike. Na ba jeune église. Ces jours-là, au Christ kozonga pour l'enlèvement de l'église, il y aura encore des jeunes, ba musuba kozala ba bébé. Peu importe génération na yo. Génération nyonso ezali kobanga ensemble, ezali génération oyo bakokutana na Yesu Kristo, bien aimé. Tikate nzambe na lola asunga biso. Toujours un moment où il y a parce que je sais
après coronavirus, parce que les cas, les épidémies, les cas, bien aimé. Les cas, et bangi sans bisoté, les cas, moment oyo. Mais après coronavirus, attitude na biso ekozala ndenge nini? Est-ce que tokozonga lisusu na lolenge liboso? Tozonga lisusu ko oyo oyo sengeli to éliminer, tozonga liango lisusu bien aimé? Na kei partout, pardon, na Afrique. Na dit comment était partout en Afrique. Et l'autre côté comment na kuna kokamwa. Ba supporter ba koma kuna. Ba match za yiko beta na Europe. Mais okukuta kuna basala ba camp. Ya Real Madrid, ya Barcelone. Tango match on est beta ma bien aimé, monde zali bouger. Batu bazali ko bunda. Bien aimé, total sentiment wana ba supporter tokoyi ko zala nango. Ba idole wana ndenge ba kota kana mitema ba joueur wana. Comment tokoma ka ba fanatique na bango, mais jour tokoma fanatique kolinga Yesu Kristo lolinga ba equipe wana tokoleka kutu lisusu na banzete nzambe na motema na akosepela. Bien tolingi mingi mokili, mais toza en retraite. Toza en concentration, en famille, tobanda ko kanisa. Kristo akozonga, Yesu akozonga. Ezali masolote, ezali lokutate, mais ezali solo. Kristo akozonga, attente ya épouse, tozali kozela ndenge nini. Attitude na biso zeli ndenge nini, bien aimé. Veillez donc. Yesu azali kozongela ngo. Dans Matthieu chapitre 24, verset 42. Dans Marc chapitre 13, verset 33. Dans Luc chapitre 21, verset 36. Veillez donc, veillez, veillez, veillez. Tomi senze là. Parce que tu évité mon colo, tu évité pentangote. Ndeko nangai. Tikate nzambe. Abaksa lisusu ya koleka na kati na bomo ina yo. Abaksa koleka na kati na bomo ina ngai. Afin que elongo tokende na mokolo Yesu Kristo akozonga koya kozwa lingomba na ye. Haleluya. Tokende biso banso. Na zai kotala koyoka ba commentaire musu na radio. Oyo bande kona biso bazali kolobete après confinement oyo. Wow! Ndenge toko célébrer yango, ndenge tokende ko lia na ba KFC na Burger King, tokende ko lia parce que toko kutana lisusu. Voilà, ba projet moko oyo zeli ba projet en pamba. Bazu ntango te ya ko raisonner. Confinement oyo zeli pona nini? Ba misusu ba lobi ete biso atatu za en confinement tozali kotala bango na ba télévision. Biso toko sepela na ndenge na biso ba bimi na ba balcon na bango na ba veranda na bango. Ba tie musique ba mususu bazo yemba ba kotsa kaka esengo. Alors que esengo wana yango ne nzambe zali kolobete bozala en confinement po bokanisa, mais bango ba lobete esengo na biso bazana ba projet soki to bimi, soki makambo esili to zongeli. Makambo na biso ya liboso. Bien aimé. Tikate nzambe oyo atalisinga na yo to banda ko eliminer na kati na bomo ina biso. To banda ko eliminer yango bien aimé. To banda ko eliminer yango parce que nzambe aza vraiment jaloux na ntina biso. Yesu Kristo azali mobali oyo balobite alingi ko yakukuta église sans tache. Ni ride, ni rien de semblable. Oye kokani na mokili ezala te na kati na biso. Tozala pona ye. Amen. Kaka pona ye, bien aimé. Tikate nzambe na lola. Asunga bomo ina biso. Tikate nzambe na lola. Amona yo moto oyoki.
matei oyo olandi video oyo nzambe na lola apambola yo me nalingi tosimbana simba bana na yo simba mwasi na yo simba mobali na yo simba ndeko na yo na mabondeli elongo tokende afin que mobali na libala to assister na kati na salle de nonce oyo ya fete oyo bien aimé ya kitoko ezali kozela biso moto moko te azanga na rendez-vous oyo amen tozwa tango ya kokanisa kokota na distraction te notre sœur apesi biso témoignage alobaki amoni distraction bato bazali kokipe ye te makambo ya mpasi amoni makambo ya kobanga azali koloba na bango bokima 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 alobi na famille na ye mutu moko azokipe ye te mutu moko te wow c'est presque tous les prédicateurs de la Bible tous les prophètes au bandai côté sur la repentance mutu moko bandai kokipe te bandai kokipe bango te bien aimé tomoni ba ye koli ba ye bandi côté sur le royaume des cieux bobongo la mitema batu bazokipe bango te yango tozali kosala même na kati na misala na biso ozali koteya non makambo oyo nzambe alingi toyeba abi nzambe wapi balingi koyeba te babi yo bino oza maboma mituna bino esalaka malamu te mais esengeli to continue kotalisa esengeli to continue kolinga bango parce que oyo mutu ya toza nango oza na eloko moko précieux na kati na yo yango nalingi koteya nalingi kosunga yo bakisa mafuta ke molimo mosante esengeli atondisama na moko na biso parce que ce jour là mokolo ya fete ezali kozela biso oyo tozali komona c'est encore rien soko liaka na KFC na Burger King eza kitoko te kuna na fete wana bien aimé esengo na esengo tokolekisa kuna bien aimé mais ezali esengo moko balobi ete tokopase éternité na nkolo yango ndeko na ngai to perdre temps na biso te to perdre ntango na biso te mais toluka ete tozonga na makolo na Yesu Kristo amen nzambe aza malamu basi nyonso azali kotalisa alingi kozongisa biso ndenge toza en confinement tobanda kokanisa nzambe olingi koloba na ngai nini olingi kotalisa nga nini tika te nzambe apambola yo tika te nzambe apambola libota na yo tika te nzambe amona libota na yo nyonso tika te libota na yo bayeba nzambe à travers yo à travers biso mabota na biso babikisama bana na biso mibali na biso babikisama basi na biso babikisama bato bakoyoka biso babikisama amen na nyonso tozongisi nkembo epai na nkolo tozongisi lokumu masanzoli ezonga epai na ye tokangi miso na biso biso banso tokobondela elongo naza concerné yo oza concerné lolenge nini toyei komona kozela koya na Yesu Kristo yo oza concerné yo ozoyoka ngai oza concerné toza concerné tozali église mwasi na libala kanga miso na yo tobondela elongo mozalisi likolo na lola mozalisi na mabota merci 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 parce que ozali malamu merci na nyonso oza nzambe olingi biso oza nzambe olobi na biso tikete yawe nzambe
lolenge toyoki nzambe attitude na biso ezali ndenge nini attente na biso comme basi na libala eza ndenge nini nkolo sunga moko na biso yawe nzambe. Je sais que yawe nzambe tokomi na ntango na suka, mais c'est encore le commencement. Mais yo zali kopesa ba avertissement yawe nzambe afin que tous la sauver, afin que tous la enlever. Yawe nzambe zwa nkembo zwa lokomo masanzoli ezonga epana yo. Éternel Dieu Père de gloire, natondi yo Yahweh nzambe pona balandi nyonso nkolo. Yahweh merci parce que bandeko o bazwi ntango te Yahweh nzambe. Naibite le Saint-Esprit yo zali kopesa nzambe basoupi inexprimable nzambe kat na biso Yahweh nzambe. Tozali en communion Yahweh nzambe na bandeko o bakoki kolanda biso te Yahweh nzambe. Mais naibite c'est le temps nzambe ozali ko avertir Yahweh nzambe lingomba na yonkolo. Na bondeli Yahweh nzambe na bandeko onyo sonkolo bazali na mpasi Yahweh nzambe na bopito Yahweh nzambe. Na tiki bango na maboko na yonkolo. Tikate Yahweh nzambe lobiko na yonkolo kokota kati na bandeko oyo. Babeli nyonso Yahweh nzambe na bondeli na nkombo na Yesu Kristo. Lobiko komena kokota kati na bango na nkombo na Yesu Kristo. Merci pour la momanya stolikisi kat nisika oyo. Nkembo lokomo masanzoli ezonga ipana yo na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Tikate nzambe apambola biso. Tokei na kimia biso nyonso. Lobiko na biso ebelemi utato banda kikondima tango ya lifute belemi lamu katika tolamu ko tango oyo ezali tango ya kolala te butu solo esili tongo esili kotana oyo tango ya kosokola bilongi na biso pona kotala koya na mwana na nzambe tango oyo ezali tango ya kolala te butu solo esili tongo esili kotana oyo tango ya kosokola bilongi na biso pona kotala koya na mwana na nzambe ndeko nanga kolala te lamuka kolala te lamuka kolala te lamuka kolala te lamuka kolala te kolala te lamuka lobiko oyo tozelaki ebelemi o tango oyo ezali tango ya kolala te butu solo esili tongo esili kotana oyo tango ya kosokola bilongi na biso pona kotala koya na mwana na nzambe ndeko nanga kolala te ndeko nanga ikolala te ndeko nanga lobiko oyo tozelaki ebelemi lobiko na biso esi ebelemi moninga kolala te lamuka. Amen. Amen. Amen.